Ah, tozali pa VD, champion du monde, champion du Congo. Mais côté opoleka, il faut zala na boro na boto. Nayebi ete ngai na ye na lipapa. Donc voilà quoi. Champion ovanda na état oyo te, na condition oyo te. Maladi. Ozoyoka nde mama azolela. Tomonaka te, papa, namonaka te, nazokende église, mais nzela mabe, okela biso mawa kotoyo. Ozomona. Lokola boye toza kaka na pasi. Tala, ngai naza aveugle, namonaka te, mais kokende ndako ya Nzambe eza pasi. Tokenda kosukisa mwa ya bamama, mais tala ndenge nazonyata bamai, mwa ya koleka eza te. Vitamine D, vous voyez. Tu es né, grandi ici? Moi, j'ai grandi ici au Congo démocratique parce que je suis 50 Français, 50 Congolais. Oh, tu es 50 Français, 50 Congolais? Oui, 50, 50 Français, 50 Congolais. Donc vous avez un passeport français? Moi, je suis avec ça, ils sont avec mon papa Denis, gouverneur de la France. Chérie Flore m'a demandé, même il a me demandé, Bamba, il a me demandé, même le fils va me demander, même il a me demandé, Chérie Flore m'a demandé. Donc, mais ndenge oza na succès boye, VD asimbisa okisi te? Champion Edimwe Motuna Ngenge du Congo et n'est pas me donner encore les médicaments de Manchester. Non, vous voyez, parce que moi je suis ange de Dieu. Yo nonga boye oza mpe na basystématique banini, VD apesa bino baplan? Notalisa biso vitamine eza ya biso ka bana champion. Ah, ele poto yango oyo, poto elo eleki, poto yango eza te o poto o faro aza wana genegene ene charge totravaille. Bino omela na makila? Oh. Makila oyo bomelaka eza ya mbwa to ya nyama? So atemeka kaka na micho na biso lisumu na bayasi kokindoki. Ah, ya Teo Zambrota, ya Teo Zambrota. Bendo lisu po biso toza bazulu, bakoko na ye basauvage. Solo. Mwana David. Eza ballon. Pesa, pesa ndikuboka. Yango mobimba. Nzembe ezalaka na mai, tikoma boye nde. Mai yango wana kuna. Oyebi ke place oyo ezalaka mpenza mai. Bibi Bonkezi, omoni place oyo tu? Omoni place oyo tu? Eyaka na mai, nzela, mais etondi. Makro. Yango yebi nazalaki na boka yango. Merci moko moko. Sondama yo, sondama. Oui, nalobi Alain, Alain, benga Alain. Voilà. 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 Nous sommes venus voir Edingwe Moto na Ngenge. Sa résidence doit avancer. Po ezaka enquête. Parce que bato ebele bazali koloba o babuki ndako ya Edingwe. Esika avandaka ezalaka bien, bino mo bomona nde nzela ezali. Je crois bozoyoka. Bino mo bozomona. O ndako Edingwe babuki. Oyo esika avandaka ezalaka propre. Kote oyo mituka ekotaka te. Kote oyo ndenge eza bongo, moto elekaka te. Donc to avance, bino mobongo. Tala. Tala nde bato bazokatisa. Omoni bamama nde bazokatisa, bamama bazoniata saleté. Maladi. Ozoyoka nde mama azolela. Tomonaka te papa, namonaka te, nazokende eglise me nzela mabe. Boyokela biso mawa kotoyo. Ozomona. Boyokela biso mawa kotoyo mpo pasi eleki. Kaka nazokende eglise namonaka te. Tala esika. Mais tala modèle. Hein? Kotala biso mpe toza ba Congolais, toza mpe bana Congo, toza mpe na posa ya kozala malamu. Boya kotala biso nano, pasi eleki. Keba mama kokoka. Voilà. Ai mama niatima ye. Pasi. Pasi. Boya kotala biso nano. Boya kobongisela biso koto oyo toza na mposa batimola ata terase ya monene mai ya Matete. Awa toza place ni mama? Batimola mai ya Matete. Soki batimoli yango ata 2 metre na ndambo, baye kotimolela biso terase ese ekundami awa, mai ekokende lokola boye. Toza kaka na pasi. Tala ngai naza aveugle, namonaka te, me kokende ndako ya Nzambe eza pasi. Tokenda kosukisa mwa ya bamama, me tala ndenge nazonyata bamai, mwa ya koleka eza te. Pasi, boyokela biso mawa, boya kotala biso. Tokoya mama, toye deja. Boya nano, soki mbula ebeti nakendaka ndako ya Nzambe te. Mbula ebeti, bama ekokota na bandako. Les gars na donc chers téléspectateurs, nous sommes déjà au quartier Vitamine. Oh Vitamine, Vitamine dans la commune de Matete. Vitamine 2. Toyotala ndako ya Edingwe moto na ngenge, parce que bato balobaki yo babuki ndako na ye après match, parce que topolaki 4 buts za 1. Sikoyo je crois bino bomona ndenge ezalaka awa wana Vitamine. Donc ndako Edingwe déjà yango na porte vert wana, aolakisaki azalaka mwana kimbangiste, pembe kaka na vert. Nous avançons. Ridi Monteke, l'homme géant. Je crois bato baolanda biso de partout. Donc awa so nayebi eme na ye na bot, nayebi ye teke na wakuta boye. Donc oyo ezaka baréalité. Donc nga mpe naye na babouche na ngai ya Hermès, nayebi eke nzela wana nzembo nana ya nani bongo, kasi yaka nayoka yo ti, yaka boye nde nayoka yo bien, toyoka yo. A mpe toza kaka na malembe a, tozomona oyo saute mai eyo ozwa biso ya pamba. Tu vois? Je vois. Tu vois? Je vois très bien ici parce que à moi que j'étais déjà à boire les médicaments. Un peu, il reste seulement un deuxième, je vais encore les jeter pour. J'ai vu encore clair. Toi, tu habites? Moi j'habite ici, Mabila l'homme le plus safa. J'habite ici, que j'étais quitté ici parce que les délos étaient venus de notre maison ici. Vous voyez, en gros, il est descendu, nous les clôtures étaient ici, alors les délos étaient rentrés nous à la maison. Donc toi, tu habites non loin de Edingwe Motonangi. Oui, ici c'est voisin d'Edingwe. Oui, ici les vitamines D, commis de Matete. Donc le numéro de notre de parcelle, c'est 67, vitamine D. Vous voyez. Donc, tu es né, grandi ici. Moi, j'ai grandi ici au Congo démocratique parce que je suis 50 Français, 50 Congolais. Oh, tu es 50 Français, 50 Congolais. Oui, 50, 50 Français, 50 Congolais. Donc vous avez un passeport français. Moi, je suis avec ça, ils sont avec ma papa Denis, gouverneur de la France. Vous voyez. Alors, il était resté, moi, tu souffrir comme ça que tu Mais vois. Tu es artiste, tu es chanteur. Oui, je suis artiste, comédien et musicien. Donc vas-y, chante-nous un morceau, je crois. Le gens en train de te suivre de partout. Il y a Théo Zambrota, il y a Willy Mouchene, le code mondial, le code de verrouillage de la République démocratique du Congo est en train de te suivre. Il y a Willy Mouchene, code Mboka. Je salue toi parce que vous êtes. Toi, tu connais Willy Mouchene? Oui, je le connais, lui, il y a Willy Moucheni. Vous voyez, ah, j'ai fait. Willy t'écoute, vas-y, chante alors. Wow. Sokoloni okabuka ye ah, sembuma wayo e. Sokoloni okobuka ye ah, sembuma wayo e. Ouais, nous sommes en vie. Ebele ya banso batulila Kinshasa e. Bayebi kaka kobuka o, bayebi koseme te, mosala na bango kaka kobuka o, bayebi kolona te. Il n'y a pas une chanson en français? En français? Les chansons en français, ça y est. Vas-y, chante. Vous voyez, quand je vais parler avec vous ici, qui... Chérie Flore m'a demandé, bonbon, Mme Bila m'a demandé, Riley m'a demandé, bonbon, Chérie Flore m'a demandé, bonbon, Mme Bila m'a demandé, le fils va m'a demandé. Chérie Flore m'a demandé, Mme Bila m'a demandé, bonbon, Bila m'a demandé, même le fils va m'a demandé, Mme Bila m'a demandé, Chérie Flore m'a demandé. Ah, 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 oh. Chérie Flore m'a demandé, Maman Bila m'a demandé, Chérie Flore m'a demandé, Chérie Chef m'a demandé, grand journaliste m'a demandé, Chérie Flore m'a demandé, Basa Bazulu ya Dingwe m'a demandé, Maman Bila m'a demandé, Chérie Flore m'a demandé, ba combattant en français. Vous voyez, chez ça vraiment grand journaliste vraiment. Avec beaucoup d'applaudissements. Bobetele maboko. Wow. Merci vous. Un succès. Hein? Merci vraiment. Ça c'est ma base à moi, ma Tony Boutanika. Vous voyez, base à Bazoulé. Est-ce que tu as aussi de chansons oyo ezali ya artiste lo et puis banzembo ba Maître Gims, ba Dadju et puis banzembo na ba. Te nga nayebi ka nzembo ya Wera de roi de la forêt mokonzi ya banyama. Nzembo nini oyebi ya Nayebi nzemba Wera nayebi oyo limbisanga ma chante. Vas-y chante alors. C'est pour faire plaisir à Yateo Zambrota. Otala Yateo Zambrota. Ouais, je salue encore Kazambreta. Yateo Zambrota. Yateo Zambreta. Je salue toi place vous êtes là. Vous voyez hein. Limbisanga ma chantale, limbisanga frère Rosé. Moyen na kanga beauté ya motema na ezali te. Yozali solo kote ya mama nanga Elise. Mama bota tikaki ata foto te. Yango nga nalingaka kozala sepeni na ye wa mpo nazwa affection ya mama ye. Kasi konyokolonga mingi te, pardon mon ami. Nzoto na ngai bosenga ezali wa yo. Zwanga lokola etike ya finiki kuze. Finikanga ta kubeli. Wow. Vraiment, azana succès na mabele na ye. Donc, mais nous avons un succès boy. Veut dire Simbisa qui cité. Ah, champion Edingwe Moto na ngenge du Congo et n'est pas me donner moi encore les médicaments de Manchester. Non, vous voyez, parce que moi je suis ange de Dieu. Vous voyez, mes succès, ils viennent de Jésus-Christ. Mon maman Marie en la Égypte. Vous voyez, je salue encore maman l'homme le plus avant, il Mundele. Mon papa Denis Gouverneur la France. Vous êtes là. Vous voyez. Et tu vas rentrer quand? En France. En France, bientôt ici, je vais rentrer. J'ai dit, on n'est pas là, on venait pour me prendre moi. Je vais venir juste à Pascal et à France, j'ai parti. Tu connais aussi Innoss'B, oui, Innoss'B. Innocent, Innoss'B. Je connais lui. Et Banzemone. Innoss'B, je connais les chansons de Innoss'B. Vas-y, chante un peu les chansons. Parce que. Vous voyez. Boss Eric Mandala. Mbili! Mbili! On comprend? Mbili! Mbili! On comprend là? Mbili! Vous voyez, je connais c'est moi. Innoss'B. Ça c'est Innoss'B. Tu connais la chanson de Gaz Mawete? Gaz Mawete, je connais les chansons de lui, Gaz Mawete. Quelle chanson? Vous voyez, j'étais pas là vers lui qui. J'ai oublié ça, mais quand j'étais parti à la maison, il est encore venu. Alors, Bina Filé. Bina Filé, je connais. Quelle chanson? Vas-y, chante. Estomac na ngai elia nyonso, misuni na ndunda, lelele nango bolingo. Estomac na ngai. Oh. Vous voyez, ah, là c'est ma fanatique, hein. Ba, fimbu kekele. Les chansons de fimbu kekele, fimbu. Mais tu n'as pas d'abord fini, fini d'abord après toyoka kekele, 600 Bina Filé. Ouais. Estomac na ngai elia nyonso, misuni na ndunda o, leleli yango bolingo. Océan na ngai elia nyonso, misuni na ndunda o, leleli yango bolingo. Mao, mao, bolingo eza compliqué. Okomona moto alati na ye gondo, tala ye na poche, eloko eza te. Mais mami mabila lobi le ça va, mbongo ebele, tentele souffrir. Bazwi bazulu edingwe baleli na nzembo, elia nyonso misuni na ndunda, leleli nango bolingo. Océan na ngai elia nyonso, misuni na ndunda o, lelele nango bolingo. Mao, mae, bolingo eza compliqué. Très bien. Félicitations, je crois l'artiste Bina Filé vous a suivi bongo Fabregas pe oyeba nzembo na ye. Fabregas, je connais encore les chansons les Chanson nini tokabola après obeta ya yo? Vous voyez, Ye tengama yo, tengama o, mami mabila tengama yo, tengama o, ngala kende boye tengama yo, tengama o, mami mabila o, tengama o, tengama o, se se bu se se, hey yamado, hey yamado, tele tibe o, hey yamado, oh yamado, hey yamado. Tele tiba yamado, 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 yamado. Tele tiba yamado. Chiki cha, chiki cha, cha cha. Ok. Ouais, les chansons avec moi. Après Edingo. Après Edingo Moto Ngengi. Ouais, moi aussi, Relais Mabelome et puis ça va. Vraiment, je suis avec le cœur de Chéri Flo Assoumi. Ça, c'est, on va appeler ça Bénui. Je vais bénir toi. Parce que je suis ange de Dieu. Vous voyez, j'étais encore le travailleur, je sais que c'est depuis j'étais petit. Vous voyez, les chansons, je suis avec ça, Kikalungu. Hein? Kikalungu, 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 Kikalungu. Tsan, tsan. Kikalungu, oyo kalinga kingu bebele. Lele komi muke. Nécessaire ozala na yango. Kikalungu, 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 tsan, tsan. Kikalungu oyo kalingaki bampule. Mais bafanatike baosenga yo nzembo nini bobenga nini? Fimbo ya kekele nde. Nécessaire ozala na yango, kasi yango tokende te. Vous voyez, yolandi ben wazis plus pe baselte ese unité ezali. Yolandi ben wazis plus pe bavodan kome ese Kekele tokende biso ve azozela biso. Fimba kaka la générique. Vous voyez, hein? Ale bilengi ko, ale bilengi ko, mami mabele bilengi ko. Ale bilengi ko, lomele bisa ba bilengi ko, ale bilengi ko. Nazobinisa, oyo te mama ye eza na sentiment. Nazokotaka, oyo te mama ye eza na sentiment. Abinisa, oyo te mama ye eza na sentiment. Bino boliaka nga nazala ya Rio, wow. Bino boliaka nga nazala ya Rio. Oh mami na bilolo mlepisa baza kobilisa. Oyo te eza na sentiment asobinisa. Oyo te mama ye eza na sentiment akotaka. Oyo te mama ye lomlepisa baza kobinisa. Oyo te mama ye azokotaka. Oyo te mama ye. Nazobilisa oyo te mama ye. Azokotaka oyo te mama ye. Ale bilengi ko, ale bilengi ko, lobela biso ba bilengi ko, ale bilengi ko. Nazobinisa oyo te mama ye. Mami mabi nazobinisa oyo te mama ye. Kasi nazokotaka oyo te mama ye. Sentiment. Baoyiba. Merci beaucoup. Biso tokoti awa. Ça c'est notre maison. Ah ok. Ridi. Lakisa palais na yango ndako na yango wana. Yo kenda kaka sito ozwa nde okenda ndako na yo. Leka na wana palais na yo. Biso toyotala champion Edingwe moto na ngenge. Ok. Star. Kitoko oyo te. Eza na sentiment to comprendre nango. Oza pe na chérie. Ah, kitoko base. Voilà donc nous avançons chers téléspectateurs oyo eza base ya Edingwe bato ebele balobaki ke ndako Edingwe batumbi bamenance toza na bajeune oyo babengaka bango babase oyo baa na babase oyo ya Edi ayebi bazulu donc bazulu ya Edingwe bafutur catcheur toza na bango awa champion boni. Calme, monsieur journaliste. Ah, toza na mabele na yo vitamine 2 toyoki ke batumbi palin Edingwe bamenase Edingwe yo etant que champion ya mabele nini elekaki yebisa biso est-ce que eza mama solo to ya lokuta? Eza boye champion de un akotuna wana question oso orépondre ngango ministre ya sport ministre ya sport de un enge ezala nano nani fabacha nani po sport mobimba Kongo mobimba ye nde champion nango sikoyo ta place aofanda ministre ya sport bakityela biso Amos Mbayo pasteur apres nani bakomisa oyo nani tipo batie oyo abunda ajudoka to aza aboxer aza lutteur aza catcheur aza eloo te totaki champion du Congo champion du Congo akoyeboye nga maître judo na travaille na équipe nationale pa chaleur toasu bazulu Edingwe donc eya butu eya moi bourgeois sauvage mpe eza na ntaka ta basauvage toyoka nde bino biso mila bato makila tolia michwa bato biso. Donc yo nonga boye oza mpe na basystématique banini vedi apesa bino baplan. Notaliso biso vitamine eza ya biso to bana champion. Ah, le poto yango oyo poto elo eleki poto yango eza te o poto o faro aza wana genegene nde charge alakisa bino ke bokritike moke maloba ne epesani nini ekokisami abenga banani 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 me balinga bakende na bakritike bango amonaki maloba na ye esalaki nini ekokisamiki te. Ya Teosa Mbota ya Willy Musheni ozoyoka ndenge base ezoloba toza na mabele ya vedi. Biso babaki oyo bakoya bakobuka bakosala ye pe te eske baye ah tandozela bango totala tv ku na basoda bakokengela neti biso bayankibe me basoda bakokengela biso lobi totala tv awa basoda bakokengela biso basivi soda ta basoda bayaki ya ebele ya mal ah champion du Congo na mokili oyo champion na bakarme ya mituki ekota ndeni ah v oyo motu eza kaka bayokana oyo mpe ana po aposa nango. Ok, c'est bon toyoki yo kasi tokota mpe toyoka ye posa na ye eza nini après tozongela oye na mabele oyo eza mpe na ye na Congo mobimba bourgeois sauvage bazali babuta ba sauvage bato bamela moni mpe kuna base na bino wana ya lupango ya motu totravaille omela na makila. Oh. Makila bomelaka eza ya mbwa to ya nyama. So na temeka na micho na bimiso lisu omona ba siko kindoki. Ah, ya Teo Zambrota, ya Teo Zambrota. Bendo lisu. Po biso ta ba zulu Edingwe. Bakoko na ye ba sauvage. Bino ndenge boye. Ebo okendaki soda te nde. Te biso okoma basi kisoda te biso toza bamaître kati eleki kisoda na mbongo bafutaka mbe 100 000 apaye basi so ketch opeye ketch ya $50 ndeni osuma nata ketch ya $50 ba sauvage olasa olati propre olati ba laquer tout à l'heure toza bongo biso toza bongo. Batisi mpe elatamaka bachemise. Otala mpenaki taso na mabela ba impere baartiste na biso aveni na bango nsima ba impere. Neti boye peut-être nga baofilme ngai, mais cameraman ndenge aza boro obimise mpe liso wana ndenge a distance to fo ya pembeni ongosala spectacle etya na set. Sona mpo eza spectacle olobi ti. Neti eboyi osala spectacle kaka mbamo boye, tout ça, public eyotala. Te, te, te. Tya na se. Oyebi kaka bato baotala biso, osala spectacle. Taka yebi oyo moi baesprit batambola, fo tokiti esprit. Taka ya chamba tosola na bakoko. Biso mpe avant tolongwa, toya mpe na base, tondima mpe nake bino babase tomelaka gege. Debokiaka na bapoche te. Mais olati bien boye, olati la kers. Na bidebokiaka na bapoche te. Les maîtres qui check, on check pas les mains, les maîtres. Le dobok n'a pas de poche. Debokiaka na poche. Kitoko, champion. Biso sikoyo tokotela nanu moto na ngenge, toyeba position eza ndeni. Biso mpe tonga oyo Arno Keso agomo togasha kamba. Bambote na bato baotala. Bango oyo wana bakamba na nga basauvage. Amonana te, baya bobima boye, me ata jido yeyo nga nde yeyo vitamine ya biso soyeto aza na papa kamba edi Merfi. Karabala sorcier. Karabala sorcier, mengu toa mpe na mengu mengu ayo abatama. Mpe 16 appel manqué. Donc yo yamba ne na 16 na 17e appel to nde. Asuka. Satellite du monde lisusu. Liso, liso bandoki, liso ba. Mais falo lobati. Wana liso ya basatan, liso ya bandoki. Lisusu ya satan. Liso ya basatan. Ah. C'est bon, kasi biso tokoteli champion kitoko. Bon, déjà champion moto na ngenge ato wana pale na ye. Puis azosenga kaka na Victor Ntumba, celui qui est le DG de l'OVD, asala ata bikamwa po tala kaka. Ah, toza pa VD, champion du monde, champion du Congo. Mais côté opoleka, il faut zara na boro na boto. Nayeba ete nga na ye na lipapa. Donc voilà quoi. Champion ovanda na état oyo te, na condition oyo te. Bino mo boomona RDC, bozomona champion akovanda na condition te. Yamoni biso toye mpo tolakisa bino sikoyo ke bino bozali kokanisa o te ndako ne batumbi, ndako ne babuki te, babuki te, il est en bonne santé, mais environnement nde eza mabe. Soki bokosala ta na bokasi na bino, bosunga champion, surtout gouvernement, parce que asali 50 ans na sport. Ayebisi nga Jansi Luonda, moto ayedanga trop ezalaka Denis Kambai, mais Denis Kambai azalaka sous ministre te. Botala environnement, botala environnement. Kala kutu tosalaka émission mo boye mpe awa na kati ya palais, asengaka epa mama Olive Lembe atala ata esika oyo mutuka moye ekoteya te, mutuka moye ebima eza te, environnement eza mabe. Donc bino mo bomona Ridi Bonteke, je crois champion avandi na ye aire moko, toya tosola na ye, mais yo moko zwa mpo bato ebele bazali kokanisa lokola te vie azobeta matolo vie soki nini te. Lupango yango oyo saleté ezali, moyen mutuka ekota eza te, moyen mutuka ebima eza te, moyen bana basakana eza te. Donc bino mo bomona preuve à l'appui yango, preuve à l'appui, preuve à l'appui yango oyo. Ridi, yo mopusana ti kuna na nsima, topusana mpena maleme maleme, nga mona alakisa yo, yo moko mona ke champion akoki ozala na condition oyo te. Champion du Congo, ye aza lokola Undertaker, ye aza lokola Jean-Claude Van Damme, ye aza lokola aza star ya mboka na biso Congo. Donc bino moko bozomona, nga na koloba na nga ebele te, bino mo botala. Le petit coin est de l'autre côté, esika vie ayaka kosokola, esika vie asalaka mamune tout. Mais botala, tala nde esika ekomi. Donc moyen eza te. Je crois nous allons parler avec lui, il va nous expliquer pourquoi environnement ekomi boye ya vitamine 2 ato wana komi na Matete, pourquoi lupango ekomi boye, mai ekoti ntina lupango, mai ekoti ntina ndako. Jour mosusu boye na bakisasa kaka nde ezalaka, moto alali boye, mai ekoti, courant mpe kanga ekangaka te, ekangi moto, asali nini, akei. Bamakambo yango toloba nzoka nde eza pembeni na ngai. Redi Bonteke yo moko omona tosola na Vedi kitoko. Joueur nani oyo akoki mpe kobeta nango na poto oyo akoki mpe kosala nango peut-être bon wana eza entraînement te faut mpe nabeta nango bale botini wana olingi nani aya kozwa yango mpo yo fo nde moto aya kozwa yango. Naya kobenga joueur na biso abengaka Soso. Soso na leli ye mabe. Ayoka botini wana akenda kobeta nango baye na poto. Ya Teo Zambrota, ya Willy Musoni, ya Willy Musheni Koda Mboka, Soso ya kozwa botine na residence ya vieux. Vieux moko alobi vieux aya kozwa yango mokoni. Naza nanga nabimaka na ngai te, mais eloko moko nde ntango akoya abenga Kongo lisolo.